Na TRC Kibolelo TV, to s'abonner massivement, Majesté le Roi. Bakoma bakoko kaka bongo. Oui, baza na paix du cœur. C'est que yo benda no yango ti soki eye kaka boye kende na yo. Donc c'est que Saint-Esprit aza te. C'est ça. Tu comprends? Oui. Parce que c'est lui qui accompagne Menia Kimia. RC Kibolelo TV, kaka ndenge tolobaka Majesté le Roi, on a encore une autre design. C'est que partout boza na ba palais, Majesté le Roi na bandako na biso, Majesté le Roi esika bozwami, Majesté le Roi na Congo mobimba. Lelo oyo, grand actrice international mpe alobi akobetela biso lisolo oyo etali bozangi patience na kimia, parce qu'on a constaté ça dans nos maisons, on a constaté ça partout na RDC. Je salue tout le monde de ma part. Napesi bino bambote mingi esika bozwami na bapale et que Majesté le Roi, comme ndeka nalobaka TRC Kibololo TV, s'abonner massivement. Mais lisolo oyo eza important, c'est-à-dire que eza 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 ezosunga mutu tout, papa, mwana, mama na mutu oyo ayebani te. Quand on parle de kimia et puis la patience aussi paye. Beaucoup de gens ont perdu la patience, beaucoup de gens ont perdu makambo ebele. C'est que kimia mpe ezojouer rôle monene na vie ya motu. Eza mpasi mpe mawa so toremarquer lelo oyo bato bayesu na kimia te. Nayebi te pourquoi, nayebi te soki oconseil na Congo. Oui, c'est tout le monde presque. Bayesu na kimia te. Seke moto akomi kotambola na ye na makanisi moko boye. Je sais pas de votre côté comment tu peux aussi conseiller ces gens là po moni motu père moko okanisa cerveau mosala na façon mosusu. Je sais pas si tu peux expliquer comment motu soki azangi kimia ememelaka ye nini. On est ensemble. Ah oui, merci beaucoup. Et bonjour, bonsoir, place nyonso bozolanda biso. Chaîne na bino yango boconsommer yango massivement vraiment. Eza na masolo ya kitoko. Lelo toyeli bino lisolo ya patience. Comment la patience paye. Vous savez, ndenge toza boye, sans patience dans la vie, na vie ya mutu, na vie humaine, sans patience, oza vraiment mutu te. Faut avoir la patience dans la vie. La patience paye. Sans patience, donc eza lokola ozangi kimia na vie. C'est ça, parce qu'on parle de gens bato oyo bazalaka ke moto azotambola na ye, mais omona motu, mais motu na ye aza mutu. Aza esu motu te. C'est ça. Ozotuna eloko boye, ye Ye azo répondre azolingala mosusu. mosusu. Donc aza na kimia te, azozanga patience, eloko moko ezozanga kati na ye. Non mais TRC Kibololo TV, bolanda biso, bocomprendre toloba oyo. C'est ça. C'est que kozanga kimia, okokoma mpe na prince boye. C'est ça. Klaxon mpo ozoyoka te, hein? Okoyoka te, oyoka ndeni parce que oza na kimia te. Oui, okoyoka te. Oyoka te. Mais ecréer baproblème sérieux na bafamille ya bato ebele. Oui, c'est Moi, j'ai vécu une famille pareille, moniki moto aotambola na ye, papa akomi dépassé na niveau kosakana te, azoyeba te ke trop de problèmes, hein? Oui. Motu na ye ekomi surchargé. C'est ça. C'est pour ça que je voulais savoir lelo tobi kopesa mwa conseil kote wana mpo bango bapapa banani tu bato bazangi kimia. Bapapa na nga na bamama na nga, nakoyebisa bino na mokolo ya lelo tozali. C'est ça. Faut avoir la paix, faut ozala na kimia dans la vie. Eloko nyonso, toute chose ezala na ebandeli nango, ezalaka mpe na suka nango. Ne pas dire que so oza na problème moko boye, ekozala na suka te, ekozalaka bongo. Non, c'est pas ça. Ouais, mais pas ça. Sérieusement, que tu sais, kimia, nayebi so kimia eza plan moko boye, eza difficile mpona koencaisser yango, hein. Je sais, c'est difficile, mais c'est bien. Psychologiquement ke mutu abandi koraisonner nazwa kimia na mikotise raisonner nanu, c'est-à-dire ke eza eloko moko oyo eza naturel po ekoma ke mutu akomi na kimia. Ah ouais. Et puis kimia yango mpe ezozanga mpe. Mais kimia na vie ya moto soki ezangi eza mabe. Yango omona moto akomi na bapense mosusu, okotambola na nzela batuti yo, okotambola na nzela moto azotuna ndenge mosusu, yo okateli lingala ndenge mosusu parce que oza na kimia. Yango tozolobela, ah. C'est que rôle ya kimia heure moko eyambriyaka bato na niveau ya kosakana te. C'est que quand on parle de kimia, kimia eza motuya. Ah oui. Très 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 important. Quand on parle de kimia, kimia, ah, nayebi te, mpo na ngai nakomona neti biso na RDC awa tobwaki kimia mosika. Avoir le cœur là, un gros cœur de patienté, c'est qu'il peut avoir un problème qui peut percuter la vie, mais tandis que tu n'as même pas le, hein? C'est ça que moi je voulais. Tokotisa yango sikoyo. Okoki kozala na problème moko eleki na motu no, eleki na mayele na yo, mais soki omaîtrise yango kaka, oza kaka na kimia, otrouve ka solution. Oui, mais sikoyo moto atrouve solution nini? Po tomona makambo mosusu eyelaka biso na bavie ou problème moko eyosenga, il faut ozwela yango solution, mais na matière d'argent, na matière ya eloko tout, mais ça n'arrive même pas que problème oyo ekomeli biso likonda eya te, mais il faut nazwela yango solution. Kimia ekozala te. Mais oyebi ke place wana nde place tozanga bakimia, donc Mais okomema makambo nyonso na motu te, parce que solution oyo ekozwama na suka. C'est pour ça qu'on dit la patience paye. Justement, on attend. Donc, mais fou, ozala na patience na vie. Quel que soit makambo ewumeli, quel que soit baprojet ewumeli, suka soki okoréaliser yango. Certainement, je ne refuse pas. Mais quand on parle suka suka na koréaliser yango, na koréaliser yango lolenge nini? C'est ça, on doit donner aux gens là les conseils. Que manque ya kozanga kimia et que il faut tout réaliser eloko moko ya malamu liboso, mais on n'arrive pas à le faire. Pourquoi? Parce que biso na côté na biso na Congo, ebi nde mboka na biso ezokende. Tozalaka mpe na patience te. Tozalaka mpe na patience te. C'est ça. C'est que elongwa déjà mbangu. Mbangu, toujours ba vitesse. C'est que maintenant ezojouer toujours rôle makasi na bafamille na biso, bapartout, partout, partout. C'est-à-dire que retard wana mpe ya makambo mosusu ezoluka epesa biso makanisi ebele, tu vois. Dans ce sens là que moi nalingi sikoyo bato bacomprendre biso likambo toloba oyo ya kimia, c'est que paix du cœur, C'est très nécessaire. C'est très nécessaire. Un, ekobare mpe santé. Très bien. Deux, ekoki mpe kozongisa mpe santé. Trois, mpe moto aotambola ne ana paix du cœur te, mais aotambola kaka. Ndeko, oyebi mpe kozanga paix du cœur, okozala oza na 30 ans, mais temo oza na paix du cœur te, moto omoni oza na 40 ans. Justement. Vous voyez? Ouais, c'est ça. Oui, mais bato mosusu bakoma bakoko kaka bongo. Oui, aza na paix du cœur na paix du te cœur. Tous les makambo nyonso kaka pense na motu, motu Ah, kaka likolo, là là. nasala boye, nakende boye. Esika bozobina bapale, naoyebisa biso tu ndenge toza, c'est que paix du cœur, kimia, kozanga kimia ou kozala na kimia ou kimia ezalaki epano, mais obwaka yango. Hein, hein, kimia ekenda, yo bendano yango ti Tala. Soki eye kaka boye, ekende na yo. Vraiment, ovivre ndenge nini? Ovivre Sikoyo moto ya bongo, tellement abwaka na ye kimia wana, avivre ndenge ndenge nini? nini sa kimia? Donc c'est que Saint Esprit aza te. C'est ça. Tu comprends? Oui. Parce que c'est lui qui accompagne menia kimia oyo tozoluka wana. Quand le Saint Esprit est là, akobese yo na baproblème na baproblème na yo. Oui. Omonaki okende bien, mais lelo non. Et le parent et le qui là, tout le monde, non pas bakimia aza te. Na bapale na biso, nazoloba bien, bomoni mama oyo ayeka mpo afaire comprendre bino rôle ya kimia esalaka nini na bapale na biso. Très important na vie ya moto. De temps ozovivre, fozala na kimia. C'est ça important. Ah ouais. Donc ça dit que l'importance de kimia oyo tolobela eya kimia teke ya damas te. Ah. Odame na yo, ovandi na kimia, la paix du cœur, ce qui tue, yango ezoboma partout. Omona bato bakomi dépassé, babo kotambolokasa, makanisi eleki, mais biso tolingi yango te. Na minute oyo, esika bozwami, luka mpe totikaki kimia na yo. Zongisa yango. Zongisa yango. Si si, benda yango. Benda vraiment. Yango. Zongisa yango. Zongisa yango. Vraiment. Tu sais que motema ya monene. C'est ça. Mais kimia wana baza na place na ye kuna na kati. Eh. Mais yo bimisa obwaka ye libanda. Zongisa ye. Aza na place na ye. Kimia aza na place na ye tosala masekiti donc aza na place te na kati wana. Ah oui. Place na ye le cœur quoi. Kati ya Ah ouais. motema na yo ndi Ah. koloba le cœur a beaucoup de chambres. Hein? Ba chambre eza ebele na motema. Ah oui. C'est-à-dire que Nkolo Yesu ye moko ayebi esika ba chambre eza. Mais sikoyo biso tozwa kimia Tobwaka. Mais tozokende kosambela. Tokende kosambela. Sikoyo tokende luka nini parce que oza na kimia te. Tozokende luka nini kasi bandeko. Papa na bandako ba mama pardon boyesikisa biso mpo liso oyo ekomi ekomi embêtant, c'est-à-dire que biso mo ekomi osala mawa. Parce que les choses ne marchent pas bon. Parce qu'il y a plus tu vois, bino mo boyebi ndenge vitesse ya Congo ezokende. Nde ezokende, ouais. Eh, donc toyebi. Alors totuna totuna kaka 3 personnes bakoyebisa biso pourquoi manque ya kimia ezwa rôle ya ndenge wana. Pourquoi manque ya kimia tokoki kodégage yango ekende mosika. Pourquoi manque ya kimia eke moto azo comprendre ndenge na amu. C'est ça. Si que les gens commencent à vivre comme des bato neti omoni neti ezalaka lion na kati ya zamba, bato bakomi kovivre ndenge wana. C'est comme ça. Donc tokomi na Kanda kati ya kanda makambo moko nde otina te, ah, oyebisa moto boye, alongwa kuna kuna, ah, Ah, ndenge kofinga kofinga. yo. Oh, donc tozo comprendre te esika oyo tozokende. Tozokende wapi? Tozo comprendre te. Ah. Dernièrement na mati taxi bus je crois. Eh, papa papa alekisa ngai. Ah mwana mpe ko nani ngai. Papa nalobeli ngai. Yokana. Nakita boye moto atinga. Ah nga mpe na okende kotona. Longwa kuna. Longwa kuna. Mama excuse na leka. Eh mwana bino mozako nini? Tout le monde pense bana eloko wana mutu. Kimia eza Non mais nga na te. comprend mpe eloko moko. Oyi ke pasi mpe esalaka bongo. Ah oui, mon frère, pasi mpe esalaka bongo. Pasi. Toyebi. Pasi mpe. vraiment. Eh, c'est-à-dire que bato baobundana na kodébrouiller na ndenge na bango. Abimaki abeta libanga Abimaki azwi abeta te. libanga azwi te. Makanisi mbala moko ekei. Kasi tout makanisi emati. C'est ça. Ce qui fait maintenant que ça tue. Moi, je sais pas, de mon côté, bien sûr, toujours réfléchir pour na koluka Ah oui. tosunga bandeko wana bazangi na kimia, mais ah, mais yo moni yo moni kaka ndezo te. Conjoncture ya mboka ezolukaki ezangisa biso yeba makambo wana te. C'est ça. Tozongisa kimia bandeko. Tozonga. Kimia vraiment ezonga na mitema na biso. Tozonga. Soki oza na kimia nyonso kosala, même si okomarche te, mais oza deja na kimia, paix du bien cœur. sûr, bien sûr, Soki oza bien na sûr. kimia, Bien sûr. okomaîtrise Donc, le tout. message ils sont en train de lancer ça bizarre. Et un message oyo eza mpona ko vraiment on a le temps bolanda te omoni koza message oyo eya message moko eza ya TRC Kibololo TV. Ah. Mais la dame elle est là pour vous montrer mpona kolakisa biso na bino biloko nini ezozangaka na motu moto azocomprendre ndenge na motu mais akomi na rôle moko ya Bongo, bongo kaka. bongo kaka. Ah, oui, oui, oui. Tozovivre po tovivre, tozolia po tolia, patata, mais ok, on ne vit pas comme ça. C'est ça. Un humain ne peut pas vivre, hein, comme ça. C'est ça. Tu vois, donc c'est un peu ça, on, Ah oui. on voulait parler. C'est ça, Donc, na bapale esika tozwani bato na otuna baquestion wana bakoyebisa biso kaka rôle nini oyo bazozangisa pour que kimia ezala, parce que ça peut arriver aussi. Ah oui. Bon, iye komo tozangisi ya suka, batéléspectateur faut pas comprendre biso sikoyo mutu oyo aperdre kimia mpo ai azongisa yango, mais ala baproblème makasi oyo mpena nyonso kimia ye pai kimia ezongi akosala nini? Ndeko na nga, problème moko te elekela motu na moto. Problème moko te ekoki kodépasser yo au-delà. Justement, tout le monde, ah. Donc eso ozwi ka kimia na obwakaki wana, ozongisi yango na motema, carrément orésoudre baproblème na yo. C'est clair. Vous comprenez la réalité? C'est clair. Et que vous êtes là, s'abonnez massivement. TRC Kibolelo TV, on est Ah ensemble oui. avec vous. Ah oui. Tokoyela bino su design ya sika. Ah oui. Oyo boko comprendre que on va toujours commencer ya ko omoni mutu tokomala so ko réparer yango. To bana kobimisa nyonso wana tobungisi mambo ebele, vraiment, vraiment. Ah, vous attendez. Ciao. Merci. Na TRC Kibolelo TV. Tos'abonner massivement, Majesté le Roi.